Kobla TV. Kobla TV. Mon Dieu. Ni loba naza oyoka nini nani mwana mwasi oyo wapi oyo ntango olongwaki wana olobaki makambo papa na kepo makambo ezawa otikaki mwasi na mokumba sikoyo mwana wana ya mwasi mwana to mwana nde Non, divorce pour le pas bon côté. Ah, non. Yes, ça y est, on a quoi? Ah, il y a pas qui doit y avoir quitté. Te, yona na bengi upo yebisu makambwa. Makamu nini wa? Camarade na yo. Ah, otende yewa. Bakuta na kina logos. Siko Ndey. Mais non. Boni kosala nga abomination na ndako. Kosala nga abomination na famille. Apana banini. Bon. Te yo kaka. Kata na zuza solution. Kotomboka te papa vanda kimia. Soit. Tala. Umuni pino. Baloba mukolo tango eza koloba. Solo teza lokola la fulu to ya dal. Bizo loba mbaso. Pour le côté de moi yambaka, ayibaka tina zo yambila te. Atala ka nyosa zo tala ma azo yambaka. Lubaka. Tonga na lobaki na pino, yo, na mama na yo. Na yebisi bino ke mwana ya mwasa za kuyana loko sawa. Oh papa za kitoko mwana mala. Siko makambo nani? Ye divorce na poto. Makambo divorce na poto benga yebisi na. Boyokalo. Ika di papa ndo fana mwana ulukangana kufa tuna na kantu bala bakenga papa mape. Eza nini yango? Epandi ndenge nini yelo azala mwapi yelo kos mwana anaza wapi lubana yeba papa mwana ona poto ukufe lokos mwaso ya memeli biso na ndakwa uyibeza nani atana misasa koko na yote te bucha ante buta ona bande kuluba na pilo mibale umune nga zoba tala pesa mani mewa ya ndeko na yo ya ishale na kukufa ye akende kubala akende kulukabala mwana ya yaya na ye Christine mwana za mwana ya deko mwana ya deko tatikana na semi ndiye wala loko zozo lukabala Yesu mama tonga ni boy ndoke na sola kana bakoko ndibagite ubali ko chiki ni kwame akwani kwende mama ngabane bana be allo yo zoba loko zoza wa mame ozala matadi na matadi zo lukani nalobi yaka kishasa lelo yaka tala nalobi kishasa na mono lelo loko soki lelo ya kishasa tenga papa na yo to bepa to kufa osali loko moko loko so natika koganga mami pite zo la yo. Voulez-vous réaliser de films, séries, théâtre, clips vidéo et autres? Voici pour vous ABC Communication. ABC est une agence de communication qui vous permet de réaliser tous vos travaux de communication visuelle. Immortaliser vos moments, c'est notre affaire. Avec ABC, nous couvrons des événements tels que le mariage,
anniversaire, collation de grade, deuil, concert et campagne d'évangélisation. ABC, c'est aussi la conception de vos affiches, calendrier, carte de visite et autres. Tout cela se fait avec professionnalisme et à un prix très raisonnable. ABC Communication, laissez vos empreintes. Oui, Madame Élise. Au lobby? Voilà, docteur Risa. Hein? Oui? Nazo Kayo, au lobby ni? Ah, ok. Bon, docteur, Christelle Azoya, moi, je suis grande fille, je suis en tout cas, je suis vraiment. Je suis Quoi? Kolongola Zemi? Zemwana exact. Donc, là, on a proposé la question, on a proposé la Zemi Longwa. Comme je suis dit, il y a une idée à kilo, il non, à kilo, il y a la séance à Bamba sur la bota. On a bota, comment ça se passe. Mais, bêta est tombé. Maman, pour nous limiter à bon ça, vraiment, pour est-ce que vous avez ça contre la déontologie médicale? Mais ils ont un problème. Ils ont un problème. Non, non. Bon, quand même, même si ils ont une déontologie médicale, mais comment ça se passe? Non, on tient de l'ombre. Numéro 1, Oyo. Ça n'est pas bien. On est déjà si moutou mobimba. Autre chose, on a parce que ma kilo, c'est t'inquiète pas pour ça, ma chérie. On a fait ça de toute façon. On miel au bon, pas de problème. Ok, na yo ki boto monde na poto sur la bien. Parce que le téléphone est ça la ok, problème exact. Na yo ki yo. Merci beaucoup. C'est bon. Ok, merci, merci. Qu'est-ce qu'il y a, chérie? Qu'est-ce qu'il y a, chérie? Ah, ça c'est quoi ça? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? Hein? Divorce? Oh! Qu'est-ce qu'il y a? Non, vous êtes une ok, chérie. Ninango, hein? Tu t'imagines? Hein? Chez nous, tu peux imaginer que Christelle, nous sommes là, hein? Les logos. Ah non! Tu peux imaginer? Non. Collaborité des fausses. On va ça, les bombes à Mboko. Na bela li bomba. Ndenge yaki bala mwana ndenge ngai tanga sentaka mama na bango baye banga na machin longue histoire nazotinda logos kino mwana mbala mutu nazotinda kuluka mobali yinde mobali na ye t'imagines ça nzambe na ngai sikoyo Bah nous a été. C'est impossible. Mon frère à moi, à moi. C'est nous on rêvé bien ça c'est une. Seigneur. J'ai réparé, mais quand la leki. Sikoyo bali bana nekala bazala niveau c'est ça le problème. Donne-moi ton téléphone s'il te plaît. Donne-moi ton téléphone s'il te plaît. Nzambe na ngaba dikolo somo boye. Logos non, nous allons tirer logos nous va. Mais faut que n'ait ko condamner pété, il va quitter moi makamongo. Hein? Bah il va la quitter. Hein, t'es fausse. Nzambe. Allô. Allez, calme-toi chérie, calme-toi. Calme-toi. Logos.
so avion lobi na zo akitsa so bomni kendika kokata ba filoso yo na yebi loko te ya na yeba kite Kobi kome kanga mo na lobi Comment il a niveau naté? J'espère qu'on a un autre comme un niveau naté. J'espère qu'on a un autre comme un niveau naté. Nalobi, Nalobi, hein? Soit il n'a pas de zik sans utilité. Vas-y doucement, chérie. Ah, le coup il est quitté. Relation à la cata. Akata relation à la seigneur. On est là, il y a des choses comme moi là. On a ça moi là yo. Nawe bandeni ni ya, nawe bandeni kwa bwala ngai, nawe bandeni ni ya. Vraiment. Maman les gars pas eu mon moto. Banda classe azala kabo. Batinde kilo comme que t'es bien et tous en on a fait na bakisa na ko bapesa yo. T'es eu mon ko. Hein? Il que je na comprendre petit. Tout mon bébé bandena 23h. 23h attends pour bailler comme passe. Va vendre passe. Oh banda 23h. Nous dit maman ici. Ah là là. Na profita pour lui kaka. Maman. On va 3h de hier ma belle. Mais elle est sur l'hôpital Oyo. Elle est tombée à traitement pendant qu'elle pourquoi des docteurs appellent si premier en soin wana si les temps peut-être un kanabaki si wana les a déjà ça va oui logo sang ayaka bien que attends tu dis fait tongo bien que tisi kono akomikati bakisi bapeso na so hopital za kimia comme ça pema wana esani eukita ana nzela oyo yana atiti yango nini yango oza yango yango ofandi boye nini yango mama na ngai bakimia oyo ozala na bakimia oyo te bakimia moko donk nie banda nayaki na epano pa meme ata kit eloko moko te koyamba yango nde yango attitude moko ozolakisa kutu yango te nasepeli te ya camarade evala yo oza mpaya okoki ezwa kiti tofena mpona kota ya kiti na zai tu te mpona kiti si nango telema likambo yango eza ni camarade evala ndomona andeko no omana nakosi tande na olenga makambo namoni banda ya botama nao namona yango te jeremi akosanga flat wana soi diza place waka otala nga wana obiki ezala jeremi te tika oloba nde na boye babengana nga nase retrouve libanda nde omona nga boye babengana nga ta pamba te vala anzema jeremi bowa bombinga nzamba lola na aji na yo basente yo kamani na ndenge mabe te nata mapapa sikoyo jeremi yango ayebi to ayebi te obike nde nazawa jeremi na ambanga
Camarade akosa. Na ocho benge soki lobi so mkonini allo na bati ko loba na Jérémie katela nga téléphone akosa biso to pola raté sikana mama lata bilamba biso to pola raté o ba jeni nango na âge na biso to tinda ke etale ka banzela ya biso na te blamba to kenda obosani ekasi to ke ndere to ka china rambo to ke kunda to ke pas Jérémie oh camarade o ba jeni nango ayebi nga pe bien mama abo batakala no sala ki on te na epi porte le pango na bien toro no suka na babala te tozo ko tatina kati oyo bika biki o pa kufa kufi ya tunete to tinda gale kanzela biso o pesa na idée c'est là non camarade ya ka kuna toka bona na kikalu jamais taba Jérémie sous ya tunete normalement famille mobile nanga balinganga te depuis le début bafinganga Joachim Massé Joachim est-ce que nga pena na kosala effort nini mpona bota balinganga soki kutu nga nazomituna soki ezalaka ata na début balingaka ngai nga eza eloko mosusu ekosangana na kobota siko nazomituna eske bazolinganga te mpo nazobota te ou bien bazolinganga te kaka mpo ndenge balinganga te depuis début ya makambo nyonso depuis début ya mariage nasali nyonso na famille ya mobali na ngai nalingaka bango papa eske okoyebisa ta nzambe no apesanga mwana te papa nalela nalembi ma ya miso ezo ebimaka lisusu te motema na nga esenyaka mokolo nyonso Mélisse obitango ozoexplike yango nayoki mpasi makasi na motema papa ngai ekutu nde naza boye nakomi na posa ata na midi embika nanga parce que nalingi mobali ngai fami nayebi so soki oyoki ndenge papa bokilo nanga fingaka nga nzambe papa pardon nzambe napesanga pardon nzambe napesanga mwana Mamélis, n'est pas ça passe. Bible est solo baké. Malgré la cambachiste, Mamélis. Mais Nzamba délivre kaka. Et là, comme mon côté Nzamba metaka, et comme la moine naïe, on est collé qu'à niveau foi naïe. Maman le col optimi et pas Nzamba. David a lobby, je l'aime mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra les secours. David a lobby les secours viennent de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Aucun pas mon chouchou. Le col optimi et pas Nzamba. Ma sœur. Rosa a décidé la communion. Seigneur, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, le Dieu de mes pères, Zambé na bomo itala mwana yo, akwei na sia makolo na ngalo kola mwasi ya ndumba oyo. O mokile ngaka ila pideye. Bible lobi mon Dieu, mwasi oyo ya akwei na sia makolo na yo. Etanga kwei na sia makolo na yo na kati ya kolela. Et Bible lobi Zambé oyo kela kimona mwasi oyo. Tika kolo mona mwasi oyo Elise. Soki azwingo le kote pa na yo. Yo kela mawa. Zambé bino sikoyo soki bomoninga bokumaka na palpite boyeni buyete bozolia na calcule mboka eza na confinement mboka eza ya kokanga jantini ngobila na bengi azoyambanga te ale bino botiaka nga luyenge awa ozokubwaka maki ya kokonte bino bobwaki combien bozolia mingi bozokubwaka mibale tala baninga babwaki misato awa nazokomona moko bino likolo awa vous avez mon moko kuna vous allez boire mingi te mais vous allez mingi bon bien vous comme na moi misato mais vous boire magi mingi ninga ba kokisi moi mitano tande bazo boire magi bon vous mettez la maille vous payez ma mke bon on va faire même chose papa yo ndeko na moi sizo moneta kewa ilange bande hein papa Parce que c'est bien bima. Yo tiki ndeko na mwasha bi. Papa. C'est quoi abîmer à kia? Papa. Papa, ce qu'on a na yo soko mona ngane tso mona ngate vraiment. Hein?
Ah, vous venez ni? Donc est-ce que nazoloba no yo zotala no ka bankai na yo. Uzobundisa mninga pona ni. Tani ozorisiye. Eh, mbongo kisi yo tata na yo mtayo yote. Papa. Donc yo mo solo na bankai na place na ngai. Vraiment. Papa. Skolelo ko mia de vos kuna benga ngaba na ko finga ngaba na ko gangela nga c'est comme si ngana yebaki ata yo mu papa parce que ngana yebeke Christelle Rose a mona de vos to yo ndemo zane ko tikala ko yebaki ya de vos tia voisaka abotaka na atika mo isani kulingi ni te yebisanga siko yo lingi ni na ulingani papa parce que kuna yazo benga nga zo gangela nga zo finga nga c'est comme si on dirait na yebaki soki de vos aza ko benga yo de vos azo benga yo olingi siko nga siko na salani mais yo nous a papa non te lokwa na botaki yo ale na mi diembika non papa mais est-ce qu'il faut trouver solution quand même solution est lokoni mais est-ce que yazo benga nga bisinga ke famille kaboni na za suleki na yete mais oza mwana mabe loko soza mwana mabe ngabe na tango nazo ko bota na tunaka mama Maria. C'est que jour wana na biti mama Maria azali ko kanisa tuzana Bethlehem tuzana Bakuk. Para bota yo. Papa. Te wana olingi sikoyo na yebisa yo loko yo yo zozo kana yebisa yo wana. Non papa nazaki tout à fait coupable ka te parce que na yeba kité. Te ngala lati coupete. Kulubana ngama kamba coupete pa ngala na coupete. Coupete na bi naza coupable te. Alors naza peka na tort ni bo pesa nga peka tort te. Hein? Logos. Ta omonta naza otalo. Nazo kanzama lobo yo pasteur Soni kafuta lobaka na église pour makambu ya sel mangimi samu e bimana mukirike mipende mangimi samu nde nazo mona yo logos yo ebandi ndenge nini mwana wana yo zo yo kumemela ngai yawa ya pembe zo mukie munoko mukie lokola soso bosani bisika opesa bisou nde mwasi oyo moni et en plus logos yana yo tina poto za koloba na tina ngana yo koyeba ke mwana wana nde mwana oyo yeko yebisanga ke nani oyo ye camarade ya logo ya ye nani Devos oyo mwana wa mobali ya mwindo yaka oluka ngaya ke mwana wana za mwana ya Devos atika na Kishasa yo ke ndikozo mwana wana okomisi makangu na yo osuki wana te logos ata balobi langezo ya omibatela deja otie libumu ozali na likanisa nini oyo fali loba yango loko yo lingo sala yo lo tiena musapi yo mikangela luketo nalobi mwana mwasi wana libala eza te kaka nde tata aza koloba libala eza te mpe mpo ndima ngambo nazolukela nake mpe bapinji ewu soki mpe bapinji ewu nazwi te nake mpe ya bangala soki mpe bangala bake te nake mpe baswahili loko soboni buso babuyiko mais aza na zemi na mwasi soki esengi tolongola maki akai ezawa misatu papa na zemi wana ndeko monene wana oluka kolongola yango soki mwana bataki ekufa kuna te zemi monene nde ezobakisanga mpo bamaki akai eza ya yo bakozaka misatu soki zemi wana efandi lobanga tata te papa moindre problème to akufi oza koyoka ata soni te si mwana na yo nde otie zemi papa boni buzo babuyiko tala omoni nga kutu nde naza buyeko esi na nuni nde naza esi na nuni oyo bino boza kosala lelo na Kishasa novelas papa problème ekomi wana siko fozwa nde solution ntango ozokondane nga wana na minute aza na zemi ya devos kuna ozoyebisangaki nga na ye tokabwani me bokabwani yo lingi nini yo ozwi mwana na yo tie mokumba sepela no mpoza ndeko na ye loko siponi buzo babuyeko oyebi lelo nakosala sikoyo mpe yana tia courant papa zila loko ezomona ngo eza bazie yana tia courant mama nyozosala kota nga mona sukola yo Maman Mourang, s'il vous plaît, un instant. Papa, il y a un problème? Oui, un instant. Maman, est-ce que par hasard, vous voyez que vous avez un malade de mon côté, moi, Chiboya, Azat Chibota. Donc Chibota, c'est-à-dire quoi? Azat Kitoko quoi? Kitoko, taille, moi, mounene te, mouke te.
Vous avez longueur moko. Bon combo ozopesa te na oyeba ndenge parce que bakaba zebe na kati hôpital po nayeba combo na ye po nayeba kotala combo na ye Christelle. Christelle oui aza pembe boye. Oui pas pembe pas chocolat pas donc aza lukula hein oui kana tozali na kati fiche na pe yango yo en tout cas non kako connaye ah bon pas kako connaye bon maman l'esquaza maman ne wa maman yesa kufa kala wana yozo ta maman ne lelo maman ne yesa kufa kala ngai koko ne ye mwana zepa na ngai yozo ta maman ne lelo bon Elise de nani parce que Elise de benga na téléphone de maman ah de tika ba makambo ba Elise azan dokis Elise azan mwene mpo za moto chindo kimakasi maman ne yesa kufa ngai koko. Ah bon? Elise donc azan de ko ya maman ye. Mais façon Elise se comporta. Le soleil ya Elise zoya on cha on na morgue so ki na morgue. Ah oui. Elise azan mon tout maman. Elise mwana na ngai nde ye mutazo vivre na nani Elise lelo. Mwana na ngai ya mobali tata ya Christelle mobali Elise aza mobali Elise na cop zotanga makambo ba Elise awo mama naza na posa na mona koko na ngai d'ailleurs nga je m'en fous soko sulaka na yebisa d'ailleurs ayebi ngai ndenge na lobaka nga ko mbeli soko yebisa je m'en fous et puis donc après tout Moni Christelle wana pe tata na YouTube akate ngana biso nde tu bokoli ye mama ya kumba zemi wana yana ngwa kota na ona nani na biso comme biso tu donc tu bokoli ye ya Moni Christelle ali ngai koko na nini mais naza koko ya monotonie tu vois monotonie ah oui bon papa makamna bino wana etali ngate parce que ça ma famille na bino et utala yo pete papa na ngamba non mwana kota ngweza et utala yo pete po yo ovanda problème téléphone na ya kuna za moya ya kokota pona ko ebisa kota ni yo ibse ye wana za koko na ngai bibi teke na ye mbangu na monike kopa wume ça va ye ka mbangu beta ba masola Elisa beta ba masola ya Ebola ya nani mukomboso virus ubeti lelo Nzambe pona mwana Elise nzamba mama nzambe nazana posa mon Dieu ofongo la susunga misu nalingi na mona eba réalité nini eza koleka nini oyo esalema makolo na vie Elise oyo esalema mon Dieu po ke Elise asimba bana te nini eza koleka nzambe kololobi kole sumasiya eloko moko te koyela bana na yo soko révélé bango te nzambe na basakoli soki nazwi ngoloko te pa na yo natiki église natiki ndako na ngai na matia wana zamba mon Dieu koluka elongi na yo kobelela yo Yesu masiya kotalikama mwana oyo lakisa ngai nalingi nayeba nini oyo ezoleka na vie Elise naza na posa mon Dieu nayeba kooriente vi na ye na tatone te nzambe kongola susunga misu lobela susunga nzambe le Dieu d'Abraham le Dieu d'Isaac et le Dieu de Jacob. Papa mais ozoloba te ndenge nini papa nga linga ovanda boye te makambo eseye ma ese sopani vraiment moya kozongisa ngo eza te ya de bosa lobi azoya papa tokosala nini limbisa loko saza mwana na yo ayebaki te nalobi sikoyo ngana mitunaka boye yo nde netindaka na baluba kulukene kotanga okoma muluba ngana za mukongo ngana za eloko yo ndeko na mobala sali yo yebi eloko za kuluka na kati ya famille papa limbisa ye zela nani ye de voix za oya na boyite ata gangi na telefone iza na tina za kogangela mais quoi ayebaki te loko sa ayebaki te ke Christelle za wana ya devo loko sa ayebaki te tango wana zo bani etika zo linga te pona po sa yebi mais limbisa kaka papa na limbisa limbisa logos ayebaki te limbisa ye tala François ko bali susu mengi te bati la pem lubi de voix zo yati zo za divorce ngara ko bouger te na ko luka pe loko te na ko limbisa pe mutu te divorce yemo kwa ya autant divorce za ko ya ndo yeba solution on doit trouver solution ngana trouver ngana tsaki mukuma mama na yope mususu ye banda kende babuka ba wenzeza ko buka ti
naza mwasi na yo tiluka yeti. Christelle, après évolution maintenant, ça va? Oui, ça va, docteur. Ça va vraiment. Parce que maman, même là, il y a quand même ici. Oui, ça va. Ça va. Bon. Moi, quand je suis lemba, mais sinon, ça va. Et mon démon, malili. Donc, c'est un peu ça. J'ai une bizarre caprice, il faut être toujours courage. Bon, notre monde, garçon, il faut un instant. Ah, mobile nangai. Ah bon, j'ai demandé wana. Bon, c'est pas quel. Bon, c'est sûr à la réception avant de jouer. Quoi qu'il en ait. Donc, faut la réception. OK. Elle sera Christelle. Vraiment, il faut beaucoup prier. Parce que ma cambo na yoki, non, nous avons vraiment ce que prier était, vu nous a toujours bituma. Est-ce que vous avez cause à combattre ma casse? Pardon, docteur. Ma cambo n'a pas pour nous. Bon, le cas de maman n'a pas de téléphone. Donc, on reçoit le loco en attendant. Maman n'a pas de téléphone. Maman n'a pas de téléphone. Na lungulozi. Docteur. Si. Maman nanga? Maman Elise. Abenga kinga na téléphone na lungulozi. Mais le pas na rosa la montée parce que ça contre la déontologie médicale. Donc ça qui n'a vraiment pas ma casse. Sois forte. Comment tu me fais mal? Moi, tout le monde a pensé que il s'agit de garder des embryons, avec des vitamines. Mais regarde ça, les locaux en a été que na salle soit fortement. Oui, Nebike, les passés dans mes aïe ma bille. Nebike na tangisa makila. Est-ce qu'il y a un monde fout en allélo? Vraiment, non, souka siko wapi, non, souka wapi. Non, souka wapi, non, souka wapi. Mon côté, on connaît l'élo. L'élo pour y avoir la vérité. Na yeba identité nanga, na famille na bino. Koko j'en ai marre. Non, c'est pourtant on les Christelle ni. Koko maman comment t'es niveau abo manga? Nani? Maman longo langa semi. Hein? Abo manga na mwana nga. Ya mukolo ni ngwa. Koko. Maman bengi docteur. Maman bengi docteur. Asuna makamnyoso. Balongo langa zemni na yebo babeta ngatonga. Koko, est-ce que tu peux imaginer? Ngai na yipsaka yo mama na yo wana za ndo. Papa mami liza kosa makambo wana te. Na ndimi ngata mukete. Christelle, maman na yo Elise. Likambo loba, est-ce que mon gravité likambo na ndeza? Na posa ngona ite. Oya. Betla ko mo. Autu wa. On a informé bino na net na binito ndena loba. Christelle à l'hôpital. Christelle à l'hôpital. Je viens bien. Et puis ils ont une présence na ngai. On a une funa zo charge na ngai. Parce que la minute où Christelle a souffert à l'hôpital. Mais on a moyen de pousser à l'hôpital les athées parce que maman Christelle, il a tiki na ba consigne na ba docteur so na ke ba kotsangati. Donc on a comme tant liboso à l'hôpital. Moi na Koko. Koko na ngina lubabo. Soko na ubengo Koko ndenge Christelle pe wana moi sinayo azali pe Koko na ngai. Papa Koko na ngai. Le problème c'est quoi? Qui sont là, maman naye, azali maman fata na sushi wana, ule ya zela kubala mwana, ata moi keti zala kaza kulingo teme. Yo je suis augmenter Yesu kieye. Naza ko informer na mitu naza bana ebise mona ndakute. Yo mo bebi papa shamu papa nanga zala. Wendiza zobuta te bake kozwela mwasi na mboka ayelaka mwasi na mitu no bana na santa nyonso. Ah Jérémy, maman ozebisanga bomama minene bondeni naza ocoronta basi mibale esika moko tomata mpe tokita papa na bino mpe bajusaka bongo te. Toza déjà prêt. Ok.
C'est bon? Non, naza na makambo nyonso ndenge tosolaki na yo sans problème. Carte sur table. Maman je sais ma kitoko. Nyonso tu eleka dans le calme oyoka son. Lobi na yo na mwana muzana. C'est quoi?